Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Alléluia. Merci, merci, merci pour la paix manabomo Izamboyo. Merci pour la copie sangai makoki lisusu. Ya kokutana na bande konangai. Merci, merci na yo ndeko si okoti. Bonsoir, bonsoir maman Elise, bonsoir. Maman Elise, ebisanga image eza bien parce que yo nde mutali boso koti. Kombelanga image eza bien. Kisinga ezele. Lepesanga inenga koloba. Kimala kisanga ikovanda na bato. Zambe nanga yomiselenga ndoto ndoto nanga. Molingami, sepela poete. Tokutani lisusu poete mingi bazalaki mpona posa kokutana. Me bakutani te, me yonga na yo tozwi lisusu. Tango ya kokutana, salanga signe soki image eza bien. Nana poso ebisanga soki image eza bien. Est-ce que l'image est bien? Yebisanga soki image eza bien. Image eza bien. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, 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 maman Déborah Kobange. Bonsoir. Hey. Nalobi ebisanga soki image eza bien. Telanga ba j'aime. Pourquoi pas ba cœur? Natala Shalom, shalom. Telanga ba cœur, ba cœur, ba cœur, ba cœur. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, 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 bonsoir. Tona kati émission na biso to bongisa misa na tabita. Est-ce que l'image ça va? Ndoto na ngai atana zulumba solo ya bankate na ebi okopala ngai mafuta namolokololo isangoleti suka suka kolata kibokonzi atawanga na ngaka nina kokoti fare. Bonsoir, bonsoir. Partagez, partagez. Ndeko ngana ko sepela poete. Lelo ezali dimanche ya suka ya mois ya février. Tala ndenge tokende mbangu, tala ndenge nzamba zobatela yo, tala ndenge nzamba komisi yo. Mingi tokotengi na bango na mbula oyo bakomite lelo. Bien me kumisaka nzambe mikolo nyonso kozela kaka te na bonane. Mikolo nyonso pesaka ye lokumu. Pesaka ye lokumu po etabongi na yango. Molingami ngai aza na esengo mingi ya komona yo. Soki oza na esengo komona ngai te, me ngai aza na esengo mingi ya komona mama Deborah, na esengo mingi ya komona mama Elise na Lyon. Naza esengo mingi ya komona bino, po ete komona bino yango nde elosala ngai esengo. Yango topesa ngai makasi pe ya mokolo nakoka kosala quelque chose. Ata na lembi, ata nazokanisa na kosala nini lelo, na kozwaka eloko ya sika, peut-être oyo osalaka deja, mais okosala ngo na lolenge mosusu. Nzamba pambola yo. Bikamwe, oyina loba motema ezoboya, soki oyina loba motema moko, asuka la kimia.
Partagez, partagez te molinga linga na partager te lelo. Ceux qui ont partagé te auto compte atami ça tout na bande émission. Lelo na partager te lelo. Na pesi yo o partager sunanga. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Oh papa J Timba, mobala mama Tania. Eh? Na oluka mutu mona zo mona ete pona banda azate bolukela ngai papa J lukela ngai éviter banan babotama na février babotama le 28 février na pesi bino ba joyeux anniversaire na bino nyonso partout beaucoup d'amis soki ka kolanda émission oyo olandi émission oyo na musika to na pembeni nazo peso ba joyeux anniversaire. Partagez vidéo papa Timba, tiens yango na page na yo, partagez vidéo et osala kitoko soko partager po ete ozosunga musala na Nzambe. Bien tokomi na biso na kobanda émission na biso nalingi penza te koumela mingi koza biso tante lelo. Parce que na promettais qu'il est dans la J, comme il y a J, alors la ligne na sala pena J, mais pour la sala J, na zo senga yo partager na nos vidéos, partager. Les autres sala nini point d'interrogation na tie, na comité l'autre sala lelo parce que la ligne qui ngana yo to découvrir pena eloko to sala lelo parce que eloko to sala lelo et na ngo eloko to lambara déjà. Mais les londes na lingi to sala mona moi moke na lolenge moko. Waarom ze in de toekomst te behouden, moeten we ons best doen om ze te helpen besemen. Ote na ngana tia so suzemo. Mogen lijken. De kleine dingen die we doen. Hey, lelo kwa robine eloko mukole swengo. Lelo to kosala nini na bandeko baye lelo bakoti na biso ensemble. Na ba ke émission yo peut-être ça pour na yo, peut-être ça pour ndeko moko, peut-être que yo partager yango pourquoi pas pour na mwana moko oya sana sima alobi mama na sape na posa ya kolamba na mwana moko komeni ngai mama pasi na posa kolamba lokola yo ngalobi ay ya me foye kolati foye kola eza problème te ngala kuto na lingo lamba plus kolekanga na lingo lamba plus kolekanga ya bien non na sepelaka na yo ndenge olambaka ozokatana yo surtout nazomona ozozwa temps ozosala makambo nyonso na ozosanti ke osala ngo na motema nga lobi eza Nzambe eza ngolu na Nzambe. Alors soki olingi osala lokola mama pasi eza problème te fozala na motema mama pasi naozula yango eloko te nazozula yango bavie te na YouTube ngai essentiel ata bato mibale misatu soki bazali nga na bande émission parce que naosala yango mpona bato misatu bato mibale. Alors yo partager vidéo kaka sans plus tarder tolingi tobanda oyo eza émission na biso nayebi te soki image eza bien bokomelanga soki image eza bien soki image eza bien nga na partager te lelo na kopartager te na kokembala mo na bit lelo nazolamba nini lelo na ngai mpe nalamba épinard na ngai na épinard na ngai na kotia poisson pembeni. Est-ce que vous avez un thé? Là, on va jamais te voter, va jamais. Voilà le bas. On a les kimbongo. Le côté la bombo il engaille. Et comme on a un loco, l'ipata Ula ekonoka akabe ya komona. Hey, toka confiné bandeko lia moi légumes lia légumes trop lelo nazolamba épinard na ngana aubergine mais ba aubergine na ngana lelo eza ba aubergine ozaka ya mike za lokola solo okoki kolamba ngo na pondu okoki kotia yango mpe na nyama. Pourquoi pas tielanga bakera nana tielinga kera muneno nani batielinga kera moko munena wa
Partagez vidéo. Nazomona moto na ko luka koti. Alors nazo bande émission. Aubergine nangai ezali lelo aubergine oya mike wana. Ezaka lokola basolo. En tout cas na lingi na yeso meka yango. Lelo nga na osala yango na épinard nanga. Épinard nanga na zwi lelo yango yo. Na osala oyo. Épinard nanga yango yo. Épinard nanga yango yo. Bonsoir. Est-ce que la lumière est bien? Ça va faire lumière. Sans plus tarder dans la émission, la monde comme déjà est belle. Merci. On est allé émission Tobongisa Misa na Tabita. Toyebi Mama Pasi Pongo. Nana corriger le remords bam pas bien Mama Pasi. Mama Pasi est dans la Y na suka. Mama Pasi Pongo. Hein? Mama Pasite, wana te, eza eutna pasi na ma pasite, mais kombo Mama Pasi eutna Pascaline. So ko lingo bien Mama Pascaline, c'est bon. Mais so bien Mama Pascaline, eza pena moi pasi mi ba oye ba ngote. Merci. Merci maman. Tala koto yo. Mama Deborah sama pambola yo. Tobi mame pas olamba, Mama Esther. La reine Esther. Coach. Et pas tozolamba mama propriété, yango nazo le bien mikolo nyonso. O ezali mama ponga bandela raboye, toyebi yango propriété numéro 1. Na cuisine na mama, bongisaka mama, toko te na mois de mars, mois de la femme, mais maman, bongisa cuisine na yo, luka osombo bongisa yango po ezala waouh. La reine Esther, merci. Alors, maman Deborah, qui comment msous? Oyoki comment msous pesami la reine Esther? Alors, tosalaka mosala nzambe biso na nguya na nzambe na mawa na ye po ete apesi pema. Mama cuisine na yo fezalaka propre. Propriété ezali eloko oyo mama esengeli vraiment aluka yango. Soki mama alingi mpenza kotia ndako na ye propre ezodépendre kaka na ye moko. Me mbala mingi tozomona bamama tozobitika pourquoi? Tozobitika mpo tozoyeba role na biso mpenza malamu te. En réalité, ndako mama ekoki kozalaka te na lolenge moko, ndako mama fezalaka toujours propre. Parce que propriété ezali eloko oyo mama alango na bosenga. Alors, lelo tozolamba nini? Lelo tozolamba o ezali nini na biso? Est-ce que ça va? Lumière ça va? Bon, ça va, soki lumière ça va. Naza ana ni nanga, naza na biloko nanga lelo. Aubergine nanga, nazo la biso déjà. Aubergine nanga yango ya mike. Matungulu nanga sina kati, biloko nanga sina olambeleza awa. Naza na aubergine, naza na matungulu, naza na ba poiron nanga. Donc biloko presque naza nango yango na kati, yango na kotia na oyo eza na ni nanga. Alors kombo kitoko namona pusa boye pesa na biso wawa. Awa naza na poisson nanga, nazolongola yango déjà banini. Poisson nanga na saisonné yango lelo. Na ko saisonné yango ndeni poisson na koloba na monoko parce que na ko ba ko zela te. Na zela te poisson nanga yango tomoni. Ana na de poisson nanga minene. Poisson nanga ekoti ana kati na niki mwa poiron, na niki ninyo ba kib o kaya totiaka, na niki ai nangai. Na tena épice na zaka nango mais yuko sa na épice nyonso za nango. Na tena épice mo na zaka nango ya poisson na la biso. Na épice oyo na sala mingi oyo na saleli épice oyo na kati ya nini nanga.
nazwi mwa céleri mokie na bwaki na kati ya nini nanga tangawisi na tie na vinaigre. Alors finition tokosala yango ensemble na bino na kotia sikoyo huile na nga na likolo po ekangama te evandi lokola eza na minene. En tout cas nasalaki yango depuis ba 11h déjà nasalaki na saisonnaki yango po ekota mpenza bepisi na nga na kati. Donc yango nde na kolia. Alors awa bomoni naza na banini na ngai épinard na ngai na kotia yango aubergine oyo tala aubergine yango ndenge ezali ya mike neme nde tolambaka pondu okoki kotia mpe na pondu na yo ebimaka lokola solo. Différence eza na kati ya épinard na nga nakosala nini nakotia yango te kokata yango te ba aubergine na ngai ekokeleka mibimba boye na nzungu. Donc okomona yango ekotia équilibre entre nini ekotia épinard na nga oyo nsombi épinard na aubergine. Donc okokolia yango na nini mikolo na lefufu mingi na lefufu deux fois na semaine oyo eleke ebele. Alors na préféraki nalia yango na makemba na yo mutu okoyeba soko olingi otokisa yo soko olingi mpe okalinga yo. Mais nga lokola makemba na ngai eteli mingi nakosala yango sorte na kokalinga yango po mikolo mpena nalie mpe semula na lefufu mingi. Alors nalia yango deux fois na semaine nakanisi ekoliama te na weekend oyo. Alors kuna bomoni naza na bafruit na ngai nsima nango nakosala cocktail na nga nakosala jus na ngai. Koma nakosala jus bomona yango. Je pense so tokomi awa tolobi mama koprete kaka numéro 1 na cuisine na mama pongo. Toujours tolobaka nyonso eza mateya eza kaka te toteyi bino alleluya amen. Tandis que tozosambela ebele me bandako mpe ezobeba ebele makambo mpe ezoya kaka ebele. Alors tolingi tobongisa nyonso mama tolobi ane oyo biso tozotia équilibre. Surtout mois prochain eza mois de la femme mais mama sala effort osala makambo oyo mwasi akoki kosala tia équilibre même na kosambela na yo. Eza tozosambela komba yesu masi ezofingama na cuisine eza malamu te. Alors nazozongisa po tokende na objectif. Alors nasalaki eloko moko nazongisa yango ezongaka mobulu. Est-ce que ça va, image, ça va? Nana, parce que l'image est bien? Olo yesu alongi. Champion, hey. Hey. Yaya. Nana plus sans Zambé. Hey. Alonga maladi, akolonga yango. Alonga maladi. Azolonga yango bien aimé. Quand on commence à ensemble na biso ça bien. OK. Lelo tozo sala musala nzambe. Na laba na roté na poisson nga parce que poisson déjà ça fongolaki four nanga. Alors na lingaki penza na tia poisson nanga mbala moko. Tant to sa makamtu sou poisson ezobela. Na kana besoin ya kozwa ni na ngai awa. Alors, on s'en a préféré na salon awa. On a tena moto léger et bela, et bela. Oh, yes, alongi. Oh, yes, alongi. Imbécile, olo yesu alongi. Mama futa muke na ti awa po ekanga poisson te. Yango boye po ekanga te poisson nanga na se.
Ok. Poisson na nga yango na do tiango mwa muke kui. Yango yo mwa huile muke po epesa wa wekanga te. Huile d'olive. Nazo balola yango po evandi pena tellement depuis 11 heures na saisonnaki avant 11 heures na saisonnaki pardon. Ekoti peza parce que eza minene. Tirbo peza tirbo. Oh so otelika papa moko na confinement oyo. Osali na makemba boy mama lie kitoko. Tala yango yo. Tirbo. Poisson. Yango le poisson langa. Partagez la vidéo pour batumusu bakota pe nga na partager telelo na tiki pe ya musala osala ngo. Telanga ba j'aime. Tala yango poisson langa. Moni yango. Tala poisson langa. Bien saisonné, tala tirbo. Oh, so roteli papa boy. Hey, yaya. Mpa non falliera bien, hein? S'il te plaît, papa falliera bien. O tia de l'eau, le roi. Il y a le roi là pour lire sous thé. Ok. Oh yo sali. Nazo kotsa na four nanga. Telanga ba j'aime, telanga ba j'aime, ko telanga ba j'aime. Et ko coûter de l'autre côté, ce que partager mon sapina yo. Yango yo poisson na biso. Tala yango yo. Komo nango tirbo. Bien saisonné. Saisonné kitoko akoti pena biloko nyonso nazo kotsa na four. Mona relaxa biso. Ok, tout le monde a après. Alors, il y a pour le coup la zone belle nae, c'est bon. Pour ça minen les fois belle la peine bien. Nazo sala siko ezali épinard nanga. Épinard nanga nazo linge bima vert. Mais nalingi kotiango nini ote. Nalingi kotiango bicarbonate telelo, nalingi bela ka vert nango mo naturel ka bongo. Eza nango pe possible. Ceux qui okangi mufinu kute. Bon, eza bien kotia air nyonso mais air moko pe babiloko wana nyonso wana ya nzoto bicarbonate air mo na nzoto surtout soki oza na wana problème ya gastrite air moko efite yango moke air moko soki oza na problème ya gastrite yango na bato mosusu batiaka na bicarbonate na madesu bozolukila maladi oyo mpona nini mpona courant mpo eumela te Madesse ou melate na tia bicarbonate. Air moko eza bien mais air moko to meka ko éviter ba biloko mosusu wana. Alors, on va retirer yango boye maintenant ça la tout ebima vert sans bicarbonate. Tala nde na osala yango. Sans bicarbonate ebima vert, tala nde na osala yango. Awa, sans bicarbonate po ebima vert, tala nde na osala yango. Lelo na bien on tia bicarbonate te. Nana mbonga na faire na yango moko parce que ba nini oyo ete nango bien kotia bicarbonate mais air nyonso te faut moins variation pe ezala yango nzungu nanga natie huile nanga moke mingi te moi huile nanga huile d'olive natie moke nazwi mbala moko tchololo te nakotiango na moto déjà tala Pourtant, on l'exa kuna omona déjà nde na osala. Natie matungulu nanga moko. Moi, ciblette nanga pe natie.
na ngai ezali mais ai na ngai na kokata yango soki olingi otuti yango na moline na nini na robot soki olingi mpe pourquoi mpo kokata na yo. Alors tala kote oyo déjà boskize ngai nabenda moke mpo omona. Ok, c'est ça alingai bo kobosana te nini na ngai ezobela déjà. Natie nzungu na ngai awa mwa mafuta wana natie yango nde motu ekosala ke nandimisango ndambu. Tielanga bajeme tielanga bajeme nao balola yango kaka boye nakotia yango bicarbonate te me naza na pose bima vert. Lelo bicarbonate te parce que gastrite ko éviter moi buke bilo yango. Ok lokwa na osala kuna nalobaki keni na ngai ekokota kaka ekokota ba aubergine na ngai sina sokoli yango. Aubergine na yo luka ndenge ezali ta aubergine na ngai ndenge eza omoni yango ya mike eza pena ya mike lokola solo. Donc okoki mpe kosomba no ya boye ndeti na esika solosolo na solo te okoti yango ya mibimba na kati ya nzungu eza kitoko makasi oyo ezalaka bien. Meme so na osala gastronomie na tiza yango mpe mingi tu omona yango mais lelo nazoka kolamba yango nani na ngai na compte ya solo aubergine na ngai kaka na épinard na ngai yango oyo nazosokola siko épinard na ngai na yo tokotala kuna nasokola épinard. Shalom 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 mama Rebecca. Shalom shalom mama Rebecca. Mama Rebecca Chanda merci mama. Mwana toka sai mwana toka sai yoka biso bakasa ele talaka bien kuna bien aimé talaka bien kuna nazosokola oyo ezali épinard na nga. Épinard na ngai ya makasa lelo nasali mingi nasalaka iglo mais lelo pena nalingaki ya makasa. nakolongola mwa ndambu moke lelo nakosala ngo na jus na nga mwa ndambu moke épinard nakolakisa biso nsima. otala kaka kuna nazobongisa oyo ezali épinard na biso oyo etikali moke talaka matungu na ngai ebelaka mwa moke ebela osala lokola ebeli. Après nabwaki deja ezali kibe na ngai na kati parce que ekotoka nalingi mpe bayebi bakaka vert mais vert yango moko kibe na ngai nabwaki. Ça dépend ndenge olingelaka soki olingaka kibe ya mamungu ebele te. Attention na mungwa attention na mungwa kesha mungwa pilipili mafuta koyeba état santé na yo. Moi kibe na nga nabwaki deja na kati kuna nazobalola kaka. Donc matungu na ngai na ciblette na nga na kibe na nga nabwaki yango nakozela te ke mafuta esalaka ndenge nini mpo ekotoka. Nazobwaka mbala moko ezali aubergine na nga na kati tala sozomona natie aubergine na nga ebele donc ya mibimba na kati yango te oloba oh ya mibimba boye nde nini suwi natie ya mibimba ozolia yango lokola solo ya mibimba. Tala yango yo omoni est-ce omoni
Ok. Nete so ozomona, nalingi omona muke. Alors, nabotia mbala moko mai nanga ebelisa yango. Aubergine nanga na kati yango te. Naluki lango mindondo te po ekolemba nango. Omona yango. Nazo finika yango po ebelisa aubergine na matungulu ebela ensemble na kibi nanga biloko bema koluki lango ba mindondo te mindondo pena te awa mais mindondo eza te awa. Moi huile muke, ekoti moi huile muke, moi ciblette, moi ni soko na mbisa okauka. Wana mbisa okauka olingo tia mbisa okauka eza pe problème te obwaki na kati. Soki eza te lokola poisson ezali, pas de souci. Na kangi yango ebela. Donc, yango wana sikoyo eza repas na biso eke na moto. Est-ce que tu as besoin de féticher? Yaya. Molokotia sana ye? Qui c'est ni? Batiki yo babandone yo. Oh! Yesu kaka kisha solo. Hosanna. Louole. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Louole. Alors, biloko na ngai esobela na moto, poisson na ngai ekoti na moto. Awa ezali na ngai, bomoni nazosuda tiki yango bonalobi, nakotia yango bicarbonate te, mais nalingi lelo bimakaka vert nango. Donc, nasi nasokoli yango déjà, nasokola yango bien, po oyo eza ya makasa. Yo mon faut traiter yango bien. Ni nakosala awa, nakosopaka awa mai ya moto, awa mai ya moto parce que kuna kokeneka yo kaka po ekene kobela moke. Mais nakolembisa ngo na mai ya moto, wana besoin te eza madesu te. Eza madesu te oyo kotiela ngo mai ya moto ti ba 45 ba 1 heure du temps, non non. Eza épinard. Est-ce que tu as besoin de paniquer? Un Dieu évoqué. Ton Dieu là, évoqué. Hosanna. Même aux ola makumi sara nzambe molingami. Maya moto nanga na tie awa. Nakosopa ngo le pinard nanga sans na tia nini. Natia bicarbonate. Na olembisa wawa. Neza mukole sengo. Le 28 oyo komona ngo lisusu te. Pesa kanzambe merci na ba circonstance de sa vie. Alors, bien aimé, nakolia ngo na nini? Nakolia ngo na matemba. Makemba na ngai nazali na posa ya kotokisa yango, mais niveau makemba na ngai teleli na kotokisa ekosimba te. Yango nga na kolia yango bakalinga, ça dépend na yo moko. Na mekena sina beka kosala yango nini, mais tala ndenge eteli. Na kotokisa vraiment na monde yango bien te. Na kosala yango kaka ya kokalinga. Ya kokalinga. Mais soki omoni ke ngai na kolia na ngai ya kotokisa, na yebi te ndenge kosalela yango mpo ndenge eteli boye. Mais nga conseil na kopesa yo,
soki comme déjà boye ou bien osali lituma osangisi yango na ya mobesu ou bien osangisi yango na ligne kota moko mibale ou bien okalingi kaka parce que elembi mpenza trop eteli mingi nasala makemba nanga mwa moke na kolela yango aubergine na ngai aubergine ebela nano kuna naza na problème soute ezobela aubergine matungulu biloko mingi te ai etikali na kobwaka yango nsima ata na kobwaka epinard apres na kotia ai apres natie litungulu ebela nano parceke natie pilipili nanga ebela nano mpo kosola pilipili etake te na biloko ok ça makemba na ngai ça dépend na kati ya nango bien nakoki kotokisa yango mais nakoki kotokisa yango mais na kati ya nango bien mais nasepe nalia kokalinga parce que mikolo oyo 2 jours na semaine nalie fufu eza un peu trop abaconfinement ifo yeba eloko ya kolia po te soki te mobulu bakilo ezomata mbangu fo okeba parce que nzoto ezobouge mpena te alors ezala mpena na nini oyo na stratégie ya kolia surtout soki ozolia ezokuka yo fo otika po soki te titokoma baete ezala mpasi bon naokali yango sikoyo te naokalisa yango après na kati ya nango bien me nakotokisa eza mwa riske mpo ekolemba mingi merci coach l'homme du moment olingolanda biso à partir de semaine prochaine il y a semaine prochaine mais mois prochaine jeudi chaque jeudi na 21h toza la tempête de prière landa biso tempête de prière okozanga te tempête de prière de prière bien aimé landa biso na tempête de prière okozala desite tikata na yo nzambe atambusa yo tempête de prière à partir de jeudi mois prochain na 21h30 so 21h juste obeti kaka Bishop Pierrot Chibangu omona donc ekobimisa bango toza wana Bishop Pierrot Rigobert Chibangu donc à partir ya jeudi toza wana na tempête de prière kota tobondela ensemble bana nyonso ya parole tranchante kozanga te na bamoment oyo oza na besoin ya nzambe wana besoin libota na yo ezala na bareserve ya prière bondela bien aimé bondela kolinga to bondela so likambo ye bondela sikoyo oza na likambo te me yaka kaka kobondela alors nakoki kosala sikoyo jus nanga nyonso rapide mpona ezobela mpenza makemba na ngai yango na kati yango oyo koumela te mpona kosala yango mbala moko nasala sikoyo jus bandeko basengaki lelo nasala jus balobi jus mpenza ezomanke yango nakanisaki nasala jus po toza na temps na biso 1 heure du temps so ekoki boyebisi ngai lelo nakosala jus na ngai ya épinard
Na, jus on a ça l'épinard, et ça fait bien, même pour la liboumois. Pour la liboumou, moi liboumois kita. Jus on ça bien pour la liboumou. On a besoin d'épinards. On a besoin d'ananas. On a besoin de citron. Citron. On a besoin de tangawizi, ndambu, ok. Yango yo. Donc, biloko nyonso on a besoin pour nous sala. Et ça bien pour la liboumou. En tout cas, pesa résultat bien sali. Mekango, meka, bien son mélango. Et ça aider un peu pour la liboumou pe lokola. Surtout sur la première participation, peut aider yo pour la première participation. Vraiment, ils sont bien, ils sont riches. Mais quand yango, nazo sala anana nangai. Luka nana est bien. Ba poso na obwaka yango te, na osala yango pe jus. Na kotokisa yango na nino eza pe bien. Ele musune belé, ah ya perte. Est-ce que vous monanga? Ba poso ko boire te, ko sala ngo pe jus mususu, otokisi yango. Soko zo ka libumu na yo eza étouffé. Eza ngalola olie belé. Soko sali ba poso oyo tokisi na citron, en tout cas ko aider au makasi. Oko sala digestion makasi, tout soko odi ko lia. Mama anaka pinga zali. Lobi nalandaki émission moko nazali pena nasepelaki nango. Nakosepela ndeko landaka émission wana. Nayebi te soki Sœur Gloria azali, Sœur Gloria Mbui azawa, nzambe apambola yo. Nakosoutenir yo na émission na yo. Émission wana vraiment eza éducatif. Nalanda nanga ba émission éducatif mais wana lobi vraiment napambola maki makasi. On a pena lipamboli pour la génération yo. Vraiment, na soutenir ango. On est tous à mutema na ngamoko. C'est Gloria Mbui. Émission solide. Botala ango chaque samedi est bien. Bien aimé, si vous dansez le ramalam, faut tout apprécier te. Na la kamwa mutu ça. Oh my God, maman. Kozo finga na yoka, kozo finga. Ah, ba émission efingisaka bato wana yango te. Luka émission moko oyo ezomema yo ozo apprendre eloko moko surtout ozomema no lisumu te. Luka émission ndenge wana espambola yo. Émission no natalaki lobi, émission solide. Vraiment nazali béni. Bolanda yango samedi. La courtoisie. A décortiquer mon piton pour la chavo bien. Pourquoi pas te soutenir en haut? Pourquoi soutenir Malam? Malam, il y a un linga. La courtoisie. On boire raté, on a pour ça. Ok, on a un bon barreau. J'aime et tiens à cœur.
Nana besoin de citron. Mais citron nanga cette fois-ci, nazo longolango o ezali ba poso yo. Po esa la bololote. Tikaka ya pembe o pe na boire te na otokisa mona wana ba poso wana, eza bien pour la digestion. Eza bien pour la digestion. Ça la ngolo la thé. Eza bien pour la digestion na ba poso wana ya nini on a longoli wana ya na otokisa ngo sima lelo te. On est dans les lotés. Alors, nakati yango boye, on a osala ni nanga. On a besoin ya ndambu, yango yo. Bazo bien na message, ko bien rater la messenger, na zo sala émission. Nazo ya mwa mnene. Yambala yo. Merci coach, merci. Alors, na vu ezali anana nanga. Leto mela moi gilelo. Kata yango mike, kata yango, ça dépend de où kata là. C'est un bon dans ça manga. C'est bon? Bilo on a pour les obéis la bonne sanité. Oh, aubergine na ngebe la penza. Tant on roté pinard, on kanga yango li souté to kele kuna. Et comme on a eloko, il pata na tie tangawisi nanga yango tangawisi na tie tielanga ba j'aime ai mosali na kolonga mokili weni na sote na tie tielanga ba j'aime coach. C'est dans ma cœur. Alléluia. Eh, yaya. Hey, hey. Mama Deborah, dans ma pambola yo. C'est dans ma papa Godé Mbote. Papa Godé. Yanora, Moussa Libala. Nature citron. Nyosala rosala nanda kusoke belé ngai j'ai belé. Alors, au maï. Elika na. Zambé
bolengelanga yokumbama yoku natie pina. Très bien. Boye penza ozolia bien, ozomela kitoko. Nakata bato comment kangi yango bien te mobulu kanga très bien. Aubergine ezobela po ebela penza parce que natiango mibimba kala te nazotala yango. Il faut ekangama bien, soki ekangami bien te epesa buzoba. Ik zou graag meer collega's willen. Kangami bien te bandeko bosela. Uit zichzelf halen. Quand on est bien te buzoba. J'espère que on est bien siko. Ok. Bon moi na ti awa, bon to boire ami sumo muke na nzungu. Wow. Benji na ngeta ndenge komi échanger couleur. Ta bergine a échangé couleur. Échangé pena couleur, bon mon yango. Siko nde komi prêt na tia ngai o ezali nini. Tala bergine a échangé couleur tala. Bon mon yango. Échangé pena couleur. Mibimba e komi ekitimba na mo na nzungu. Yango différence yango yo. Alors siko yo aubergine n'a changé couleur. Et ngolo basikoyo na komi prête ya kotia ezali ni nanga na kati. Lelo na lobi na osala ngo sans na tiango vert hein, mais sans ligne hein. Sana tiango nini webi ma vert na osala webi ma vert yango moko ya yango moko vert nango tolobi soko na première gastrite éviter moi mukepe ko tiaka ba okosala na yo yango ngana sala na ngo bomona yango na sala yango mais de temps en temps ya moko pe ezala pena bien mingi te hein. Bicarbonate tumbaka moni yango sikoyo na besoin ya kotia yango mufinuku te po egarde vert lokola na bo kotia yango nini wana nalingi pe kotia yango te na nini te mufinuku te na bando balwaka ko balola ti ekolemba après na kobakisa mwa mai moke sa lokola mai edimine moke boye ekobelaka boye aubergine na ngai eza pe ya mibimba yango nde nalingeli yango
Au moins, ils ont que na aussi là, ils ont quota. Na côté yango mufinu côté pour na koluka et comme etelaté. Okoki po osala na obo soki oza na soko olingi otie bicarbonate eza mpe problème te mais invité so oza na problème ya gastrite parce que eza mpena déconseillé so ozala na problème ya gastrite ere nyonso otiaka babicarbonate na madesu na balégume mais kaka oinvité moke mais okoki osala mpe kaka ebima nango kaka vert soki ofiniki yango te obima nango vert yango oyo bomoni yango ekoti nango na kati tozomona nakolamba ye boye sans nafinika ye mpo agarde vert aubergine na ngai yango ta ndenge esali alors natie pilipili na ngai soki bana baliaka pilipili te kotia te so papa aza na problème ya pilipili kotia te mingimingi natiaka yango na eloko oyo ya pilipili mpo efongwama te mingimingi ya vert mais soki ya vert eza te sala oyo oza nango donc tala nzungu na nga deja ezokele bien aubergine na nga ta ndenge ebimi sikoyo ngai na bino totala mpe oyo ezali poisson na biso poisson tala poisson na ngai yango oyo poisson na tire boko abimi bien très bien tala ye keba moto abaloli ye kitoko lokola atiaki mafuta akobeba te hey, aza mbinga ok poisson na ngai yango na balole na kote mosusu épinard na nga bomoni nyonso akoti est-ce que ozomona nakotia ye eloko moko te nakokanga ye te mpo atela te soki okangi ye kaka akomi mbala moko ateli mpo naza na posa mpe aire moko bicarbonate te motiki ye kaka boye mais akobima ne vert quantité ya aubergine na quantité ya nini ya épinard ekokani aubergine ezala mwa mingi mais aubergine alinga yango oyo ya mike oyo mpona kokata yango te ebima kitoko yango mona ngami mutala nini oyo ya kobalula boye mpo ezalaka facile mais c'est bon sikoyo naza na jus nanga awa naosala l'exercice ezalaka awa tona choix te
Ok. Ça jus na ngai. Bomoni jus hein. Pour la digestion, pour la liboumou, très bien. On va mélanger, mais on va mélanger pour la liboumou là yo. Très bien, pour la liboumou, digestion, constipation, il y a le citron, ananas, on tient les légumes, on a tient épinards. Wanda muna longoli kuna na tiawa. Et pour aider au macasse si bien, on a besoin de retirer aussi sucre coquille. En tout cas, ça va. Pour la digestion, pour la liboumounayo, hein, pour rajeunir. Yaya,
nalobaka so osali te bakosala elo kitoko bakosala elo kitoko yaya soki osali te yaya bakosala elo kitoko soki osali te bakosala elo kitoko yaya nana besoin kopase ji nanga facile à repasser yango oyo soza nango oyo eza normalement batia yango mpona ba ndenge moko tulenga ma parce yango te basalaka bachaussette te oyo te oyo eza batiela yango bafruit batiela yango bafruit eza nango partout epe batiela bafruit tala yango bakotiaka yango wana alors ekoko ede yo mpo osala nini okoka korafine nini na yo sans problème omela yango sans problème sans été sans nini yango oyo naza nakotisa yango nyonso awa très bien. Ebele yo mto osala na ndako ngai ebele te pour la digestion bomona tia awa nini wana ta papa aza na problème ya sucre na problème ya cholestérol akomela yango sans problème parce que basango sucre te au lieu qu'il retard, on peut pour la oyo, pourquoi pas? Vraiment, la salle de Jinanga qui toque, on se rebâtisse yo. Bozela toya koto lisusu omoni épinard nanga ebim kitoko coach tata obali yango na jogging tata na jogging tielanga bajeme oyo eza likambo ya jogging oyo aubergine n'épinard hey tala yango ndenge ebimi vert kaka vert sana tia oyo ezali bicarbonate etika yango vert emetenir yango vert mpona finiki yango te so na bina finika yango kaka ekokoma nango ekozwa couleur alors biloko nanga mpenza ebeli na bakisa yango ni mai parce yango eboti mai kaka soso na tiaki wana yango kaka mte esali awa yango oyo tala yango oyo aubergine na ngai natie épinard na ngai na aubergine kitoko ebimi mibimba il faut nakata yango asabeli tielanga bajeme il est bon de lever Dieu. Tielanga ba j'aime, nazomona yo te tielanga ba j'aime. Na otala commentaire te, tielanga commentaire. Tielanga
commentaire, c'est un commentaire. Et tu as le poisson dans la kuna, à son bella, la chasse comme à Kemba dans la place. Donc, maintenant on est à Makemba. Raison Makemba dans la toute la ligne en haut pour être tel me belé. La ligne dans sa risque était. Dans sa Makemba. Vous avez été ici dans la salle, vous êtes là. Makemba. Aubergine. Non, mais on a Makemba. On est na foufou, na semoule, pourquoi pas? Na loso. On va lire à l'osso, foufouté. Est-ce qu'on a bien? Yango yo na tie awa tanenge bimi bien o eza bien bandeko pour la digestion o tiango ezwa malili tala yango. Ok, tala présentation yango yo. Donc, on va tirer la frigo ici ma lili. Donc, il y a un autorolia, il y a un autoromela. Très bien pour la digestion, pour la libumunayo et pour aider au macasse. La soya na tia kuna. Ok. Sikoyo. Pona bato balingana bango biloko sukali oba anga oyo penda ekosimba te me batia so bepina na kosala su ya moke mpona namela sikoyo nga moko ozobima na ntongo wana maison omela eloko oyo okosala yango te na déjeuner. Déjeuner, on met le mot boye, na mutema, au kitsa mutema, na osala mbangu. On y va chite, hein? Yaya, soko salide ba ko sala lo kitoko. Épinard, ya ji épinard na tie déjà. Oh, eza pour la tongo. Net na so topa boye, na ko mena oh na sala nka ya muke. Yena osala ina manga. Papa zo bimana tongo. Il faut remettre la jus, il faut que orange tête à oyo, c'est bon. On va lancer encore siko pour la ndambu.
manga oyo mpona sikoyo citron moke mpenza mingi te mwa tangawisi moke naomela yango sikoyo osala tia mai ya pio po ezwa bien zela mwa mai ya pio tozosisa kala te tozosisa tozomona facile tielanga bageme tozosisa yazaka presse boy. Nazosilisa émission nanga kala te. Naokanga makemba nyonso te mpo na air. Naotia okali na nsima mpo nalakisa biso table. Nazopresente bango biloko nanga. Makemba nanga nasali yango oyo. Poisson, waouh! Tala poisson. Jus nanga yango oyo nasali. Todo silisa papa Gia nzamba pambola yo pour la bageme coach merci. Merci pour la présence amour na moko na bino. Biso to sala musala nzambe. Donc na kosilisa merci pour la commentaire na yo, merci pour la partage na yo. Na bandeko na zo mona te. Donc, oyo ezali jus nanga nasali, bomoni yango mpona sikoyo nazomela yango, na ntongo komomela yango pourquoi pas. Nasali de jus, bomoni oyo ezali ya manga, anana, na citron, na tangawisi. Sala na ndako ebele, nga nakosali kaka moke mpona lakisa yo. Na bandeko bazali na besoin ya komona, nazokata kala te, nazosisa émission esili. Émission aussi la karaté. Natika na ba 10 minutes à 10 minutes à 20 minutes, il y a 10 minutes et 15 minutes. Nous avons servi déjà. Comme à Kemba, so eza ya moto ezala bien. Yango na tiango ya suka. En attendant, nous avons la poisson, nous avons servi ni nanga épinard nanga. Bon, on a des sali épinard nanga kitoko. Meka yango na aubergine, épinard na aubergine. So on a un biso, lingo tcha biso tie, et ça dépendre yo moko.
nazokenda kosilisa nalakisa biso table bozala nazwa mbala moko sani mpona servir. Nakoservi déjà oyo ezali biloko na nga nakoservir yango de mbala moko. Tala yango sani papa alelaka fe contrôler. Awa nakotia épinard, awa nakotia makemba mbala moko otie épinard mama na aubergine, quantité aubergine, quantité épinard. Mama paso meki te eza déjà na motu te. Awa erataka te, awa erataka te, erataka te, awa erataka te. Na motu nayebi deya quantité ya biloko na kolamba na sani na kotia ifo ekoka mbala moko po biso bakafeyene balobaka ke totiaka biloko ebele na sani leba moke nazoservi déjà bandeko tozokenda suka tolobi mama na kolamba na kopresente mesa eza très important na longoli babiloko eza awa esali boye tala nde na servir yango oyo nini nanga épinard nanga nazosisa déjà. Makemba na ngai c'est bon, c'est bon. Kolia na kwanga, pourquoi pas na ni eloko nyonso olingi kolia semoule foma sango foma nyoko makemba mpe lokola nale semoule mikolo oyo wana nga nalingi leta mosusu yo osepela makemba te nga nalia na makemba nalongola makemba na nga mpo ebeli. Épinard oyo yaya soko osali te yaya bakosala eloko kitoko na lobaka yo negligaka kaka ozonéglige mama. Kolamba eza pasi te, kolamba eza nde bolingo. Nakotia makemba na nga mbala moko mpona servir nalakisa biso table ezolakisama. Nalongola poisson ya moto, biloko ya moto, papa liaka biloko ya moto. Biso mona serva mbale me biloko ekoma lili yaya soma basani ya moto makemba na ngai yango eteli ebeli oyo etikali na kosala nsima mpona temps. Wow, tielanga bagene na sisi tozosisa nazoservi biloko akemba moto biloko ya moto légume ebongaka moto ezalaka bien. Légume na ngai ebimi vert mais sana tia oyo ezali produit chimique na kati ere moko mpe évite mwa moke olambi pene ebimaka vert boye surtout bato baza na problème ya gastrite ya mabe makasi ozozokisa motema
de temps en temps, mais pas. Et comme le rôle est là, on y a un vin, on tient à la bicarbonate. Non, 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 non. Bako yembela Yesu. Okumisa yo. Alors, maman pour moi, ok, na kotilisa. Tala biloko na yango présentation yango yo. Makemba, légumes, nake kotia na mesa to komona yango. Na kongo finika na nuté pour les gens moto c'était côté là. Na tiki na nuboye na finika na la présentation. Et qui ta moto. Poisson, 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 poisson. Waouh. Poisson, poisson. Keba mafuta, très très dangereux mafuta. Mafuta keba mafuta, très dangereux. Il y a alors l'esquisse premier koluba kobomisa. Keba mafuta, keba mafuta. Nazo bimsa poisson na ngai bozela. Maman doit faire préparer table à mobile na yo, ya bana na yo, donc là on a complexe. Lelo nyo soko yekola. Sauf kindumba, koyekola ngote. Koyekola nyonso sauf. Boye yango. Wow. Tala hoteli papa boy. Hey. Oh ma cache kana libumu wa coach. Hey, coach. Atomboli. Seba mbalo kitoko. Yaya. Poisson belana na koboya. Nani akoboya yaya? Attends sali boye. Attends sali boye kosala yaya nana opeso conseil mabe boye. Ah? Nana opeso conseil mabe boye. Nani? Nana opeso conseil mabe yaya nani? Attends sali boye. Basala bango boye. Attends sali mama, nani azopeso conseil ma bébé nani? Moi citron. Citron. Moi litungulu. Si papa lingana na ye tchelia ye. Moi litungulu mbese ça bien. So lingo tia on a vinaigre mais citron est déjà c'est bon. Décorer poisson na yo, pourquoi pas? La silisi bandeko todo sisa. Hey, yaya boye. Boye. Ah? Hey, hey.
Kolombongo azolia mbongo na ye. Sikoyo. Tozo kene kosala oyo ezali finition na biso. Mesa ya mama. Olambaka no bien, olambaka kitoko wala ebani. Olambaka bien wana ebani olambaka kitoko. Utaotea tembe azali te. Olambaka kitoko. Me table mama table. Tokomi na suka. Mama tokomi na suka. Tokomi na suka. Tobo usamwa muti awa toloba eloko moko. Bomoni ndenge asali baji na ngami bale na lakisi biso. Na bamamo balibaki mama pasi ji tosala yango kala. Tosali ji na biso. Alors, etiali kaka eloko moko wana na kokolekisa te parce que yango nde ezosala ke mama mpongo asomba biloko azolamba. Mama mpongo anasanga mosusu te na bamaske. Natia yango so ebele te mpo esika kolamba. So eza jour nango na komona na tanda yango. Mais mpo na kolamba natia asusu ebele te mpo tozolamba. Mais oyo nde eza eza échantillon. Bamaske na biso tozoteka. Eza kaka tozoteka nyonso koluka ezali. On a besoin ya titache, on a besoin de tiride, on a besoin de âge, on a besoin de miracle gommage, pardon, masque no ya gommage, ya miracle. On a besoin de thé miracle pour ebenda yo vapeur longi. On a besoin de gommage à café ezali. Et on a besoin de savon mix ezali. Na savon mix eza ba savon belé na kati. Ya na savon ya citron, ya na savon ya tangawizi. Donc eza ba savon belé, 5 savons, 6 savons na kati. Et ça va poser kitoko. On a un problème ici même on liaka nguba mingi. On a un problème à bouton té, on a un problème ici que tenti na yo et comme il fait nini. Au pako la ngwa mama sans poudre kotambola té. Mon lingo so na tenti na yo sans problème. On lingo ko na yo oso na yo kana ndengo botamela. Ndeto yebela yo mama po lingo linga té. Un jour pour sonner à Randéni. D'être maman, en tout cas, pour la somme, ça va. La somme, on a rendez vous. Et sans dégâts. Sans dégâts les longs. Sans dégâts. Dans le cas, on va former les belletés. On a besoin d'en haut. Ma pour ma haute kango pour la bisso. Oh, et ça pour la bisso. Bateau choisir. On a dans ce lot où il y a pour le bâté. Tout le bateau, tout ça, on sala. On a besoin d'en contacter biso gloire et grâce. Ce qu'on dit gloire et grâce, c'est bêta passi pongo, évangile c'est passi pongo de Jésus. On tique un message, tique un numéro de téléphone, on a un yo, sur la vidéo. Donc, ce qu'on premier awa, nous allons faire la bino. Semaine prochaine, tu l'as maté, tu as la beauté, bien-être. Donc, tu as quand même belé kuna. Pourquoi pas santé, beauté, bien-être. Et on te la dimanche prochaine. Donc, vous allez début à moi, tout ça une fois, la début à moi, quand tu as pour le macamo, et belé, surtout par maman, le côté moi de la femme. Ma maman, quand tu as pour me coller à tabou au salaté, si on a un problème, il y a ni ba mi kusa, il va solo, ba odeur. En tout cas, on a appelé sans tabou. Quand tu as pour aller moi de la femme, tu as appelé moi si n'est et là on dit il ça la putain maman, hein? On a pensé en tout cas, et moi on a répété, mais témoin en gros, c'est pas en côté. Pourquoi on a gros, c'est pas en côté? Alors, il y a 4 euros, mais quand on a comme belé, autre salle. Surtout combien de temps on a souka? N'a pas ménagé dans l'aïe. N'a pas cette table. Donc il y a un tchelon au thème. Na tchelon au thème, pour que la table est la biso. Ok. Nana na sa table na ngai.
Ah, nzamba sunga. J'espère que tout le monde a bien. Table na biso yango yo mama. Comment ça n'a été ce qui est ici dans la 10 minutes il y a conseil pour la table. Et ça ni denga sika na comment ça là. Eh yes oui. On a été katate. Ok. Bien-aimé dans le Seigneur, to comme la personne souka, lelo ezalaki oezali to bongisa misala na tabita. Tolobi mama, moi signonso ayambaka na ye bien. Moi signonso aga na besoin ya kobakisa implice. Mama misala na tabita eza toujours pour na kobakisa implice na connaissance oyo za nango. Nalobaka elingo loba te soki ozotala oyo oyebi eloko te nalobi mama mpongo alobi bongo te mais alobi mama mpongo azoloba tobakisaka implice na connaissance oyo toza na yango na lolenge ya kosala oyo toza na yango pourquoi pas okoki kobakisa implice bien aimé nyonso ezali mpona kobakisa implice surtout bamama olambaka kitoko mama ose préparaka bien maquillage kitoko ovandisaka nyonso bien soko lati liputa kitoko, lati pantalon kitoko, mais ça en tout cas ezalaka kitoko teti lelo. Eza makambo mama salaka, eza makambo mama lukaka, ba découverte. Lelo tosalaki émission na biso tolambi épinard na aubergine na makemba na ngai. Peut-être yo kolia ngona kwanga, c'est pas grave. Makemba na ngai épinard na ngai yango na makemba. Yango yo tala ndenge bimi kitoko épinard na ngai na makemba. Donc épinard oyo mike on a yango ya mibimba awa mama pour lelo atie biloko nyonso ya pembe na mesa mais deko ake kobalola deko nde makambo poisson na ngai yango oyo tala ndenge ebeli tala présentation poisson na ngai papa kolia kitoko ata na fufu ata na loso ata na makemba akolia yango bien eloko moko ekodéranger eza te akolia yango ata na semoule pourquoi pas na fufu masango awa makemba na ngai biloko na ngai légumes eza très important na nzoto. Merci maman Marie-Josée. Maman Marie-Josée, merci pour l'encouragement na yo. Soki ezalaki mpona yo te nde esi natikaki émission oyo yo nde moto opesa ngai mpenza mposa ya kosalaka bémission oyo so nalembi nalobi ya mama Marie-Josée oyo eza deko na nga bomoni lelo natie mesa na ngai blanc nyonso blanc mais nakase yango na deko kaka nakase yango mama mobali nazolia boye lokola azolia na azolia na yo moko miloba na 5 étoiles masaleka na kati ya ndako ti yaya soki osali te bakosalela yo kitoko tala jus na ngai nasepeli na décorer jus na nga eke na table na nga okoki mpe kosala soki odécorer jaune osali jus na yo eke jaune ekende toujours na table jus oyo eza kitoko makasi eza épinard eza ya tangawisi na kati natie mpe na oyo ezali anana na nga na kati citron na kati mpona digestion mpona libumu ezosala kitoko. Alors bandeko soki tokomi awa lobi nazokanga mofiniku na ngai ya sani mama oservaka na yo bi olambaka no kitoko mais finition ya table oza na problème nango ti lelo bayekolaka kaka basalaka kaka yaya tolobaka soki osali te bakosalela yo so tokomi awa tolobi tokomi na biso dimanche prochaine na émission mosusu
nazokota 10 minutes ya pamba mpona kopesa conseil wana ezali eloko asika na sali peut-être ozwi temps ya kolanda nga te mokokolanda temps ya conseil mpona koservi table surtout mois prochain ezali mois de la femme mais mama bongisa ndako na yo nzambe apambola yo moto te apesa yo conseil ya mabe ata osali boye ekosala eloko te mama ekosala eloko parce mobali no meme andimi boye te akotikalaka kokompare yo na mutu moko te parce que oza unique nzambe apambola yo. Merci coach, merci coach, merci papa JR Timba mobala mama Tania. Yaya basala kakaka soko salite yaya bakosala kitoko bakobongiselo kitoko yaya bakobongiselo kitoko soto komi atolobi bye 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 landanga na 10 minutes nazopesa conseil mpona bamama landanga na 10 minutes na kosala ya live mpona table oyo nzambe apambola bino. Oh la servante de Dieu mama grâce la gracieuse nzambe apambola bino landanga na 10 minutes na conseil ya table live à table kolo apambola bino biso bakaseni tolobaka mukalenga kubenisha nzambe kubenisha. Bye bye bye. Merci maman Deborah Kobange. Merci maman. Bye bye maman Elise na Lyon. Bye. Merci ba bisous ebele. 10 minutes à pamba bolanda ngai na conseil à table. Bye bye.